Voilà, bonsoir, bonsoir à tous les Habacucs, bonsoir à tous mes fans, et bonsoir à tous les Habacucs gaulois, gauloises et gladiators. Juste petite motivation, kolamusa ba, ba fan ya SB, ba fan ya Sila Bisalu que je salue mams. Namoni moi 2 jours oyo tozotala, c'est comme si que toza ko consommer film na biso te ya sika. S'il vous plaît, s'il vous plaît, message oyo naye kopesa mwa botala r nasali video, botalaka r nasali video. Donc plus message oyo naye mingi kopesa na babacook oyo nyonso oyebiki aza bacook, d'abord like vidéo, commenter, aimer, partager aussi vidéo oyo na bamembre nyonso oyo oyo oyebi oza na bango na bagroupe nyonso ya babacook. Donc j'appelle les abacook, nalobi bien, le vrai abacook, baye balingaka Sila pour de vrai, parce que je vois comme si depuis lobi bozoconsommer film te. Boyebi nde biso tokendaka, biso tozalaka espace ya une heure du temps, tokóma na ba 10 000 cas, osentir que ba 1500 j'aime déjà na espace ya une heure du temps. Donc depuis lobi navandi nazotala mpenza, c'est comme si que les abakouk, vous n'êtes plus éveillés, boza lisusu éveillé te. Boyebi ke tosalaka challenge oyo tolobaka bongo ya kocommenter bavideo, koyebisa mams ke tolingaka yo, toza toujours présent ou présente mpo na yo. Mais nazomona façon peut-être oyo bokomokendele, on dirait bokomi fatigué ou quoi, bolingi susila bisalu te. Tala, boyebi ke bathéâtre tout ekotaka ezalaka ne concours ya bavue. Est ce que boyeba yango? Donc ti bomona SB ekenda sango, parce que biso babakuki totombola, biso babakuki tosalaki mutu tu arêver ke Sila ebengisa ye ajoue na kati ya SB officiel. Donc biso bato nde tosala yango. Parce que naomona, c'est comme si ke bolali, vous n'êtes plus active, bolingi lisusu kolike bavideo te. Bo excuse nga, bolingi lisusu kolike bavideo te, bolingi lisusu kocommenter mpe bavideo te. Esala propreté, s'il vous plaît, les abakouk. Nalingaka bino ya trop, ya trop, ya trop. Boyebi Dorcas Bolokoko na bino, soldat ya makasi ya SB officiel. Donc s'il vous plaît, tolamuka, pardon. Hey, nayebeli bino bongo te. Nayebi bavrai ya bakouk bazalaka toujours présent, bavrai ya bakouk batikaka espace te na film na bango, bavrai ya bakouk balingaka tozala toujours likolo. Donc tombola SB, tombola SB, bocomprendre te? Tombola SB, yo moto ozolandanga na minute oyo, tombola SB, tombola SB. C'est comme ça que totravailler, c'est comme ça que tosala mosala. Jadeli, si tu veux crier, faut aller dehors. Donc bocomprendre, biso ozala bongo. Tombola SB wana ya manière ya soutenir SB. Tozotala film te, s'il vous plaît. Eza film ya kitoko. Nga kutu déjà, nga kutu déjà nabandi kotala film elobi ka natali yango, naseki na. Donc un moment boyebi kaka SB na biso, bakombo na biso toujours bafilm ya kitoko. Bino moko boyebi, botalaka film. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Na comprendre, na sentir moi faillite mokie, on dirait bozwi bolembu. Bon, ok, namoni mikolo na koactive bino lokola bolingaka activation. Na koactive bino mikolo, chaque jour vidéo, il faut totala, kende kotala film. Toyebi ke film na biso ekendaka wow. Voilà, bonsoir, bonsoir à tous les Abakouk, bonsoir à tous mes fans, et bonsoir à tous les Abakouk gaulois, gauloises et gladiators. Juste petite motivation, kolamusa ba, ba fan ya SB, ba fan ya Sila Bisalu que je salue mams. Namoni moi 2 jours oyo tozotala, c'est comme si que toza ko consommer film na biso te ya sika. S'il vous plaît, s'il vous plaît, message oyo naye kopesa mwa botala r nasali video. Botalaka heure nasali video. Donc plus message oyo naye mingi kopesa na babacook oyo nyonso ayebi ke aza bacook. D'abord like vidéo, commenter, aimer, partager aussi vidéo oyo na bamembre nyonso oyo oyo oyebi oza na bango na bagroupe nyonso ya babacook. Donc j'appelle les abacook, nalobi bien, le vrai abacook, baye balingaka Sila pour de vrai, parce que je vois comme si depuis lobi bozoconsommer film te. Boyebi nde biso tokendaka, biso tozalaka espace ya une heure du temps, tokóma na ba 10 000 cas, osentir que ba 1500 j'aime déjà na espace ya une heure du temps. Donc depuis lobi navandi, nazotala mpenza, c'est comme si que les abakouk, vous n'êtes plus éveillés, boza lisusu éveillé te. Boyebi ke tosalaka challenge oyo tolobaka bongo ya kocommenter bavideo, koyebisa mams ke tolingaka yo, toza toujours présent ou présente mpo na yo. Mais nazomona façon peut-être oyo bokomokendele, on dirait bokomi fatigué ou quoi, bolingi susila bisalu te. Tala, boyebi ke bathéâtre tout ekotaka, ezalaka ne concours ya bavue. Est ce que boyeba yango? Donc ti bomona SB ekenda sango, parce que biso babakuki totombola, biso babakuki tosalaki mutu tu arêver ke Sila ebengisa ye ajoue na kati ya SB officiel. Donc biso bato nde tosala yango. Parce que naomona, c'est comme si ke bolali, vous n'êtes plus active, bolingi susu kolike bavideo te. Bo excuse nga, bolingi lisusu kolike bavideo te, bolingi lisusu kocommenter mpe bavideo te. Esala propreté, s'il vous plaît, les abakouk. Nalingaka bino ya trop, ya trop, ya trop. Boyebi Dorcas Bolokoko na bino, soldat ya makasi ya SB officiel. Donc s'il vous plaît, tolamuka, pardon. Hey, nayebeli bino bongo te. Nayebi bavrai ya bakouk bazalaka toujours présent, bavrai ya bakouk batikaka espace te na film na bango, bavrai ya bakouk balingaka tozala toujours likolo. Donc tombola SB, tombola SB, bocomprendre te? Tombola SB, yo moto ozolandanga na minute oyo, tombola SB, tombola SB. C'est comme ça que totravailler, c'est comme ça que tosala mosala. Jadeli, si tu veux crier, faut aller dehors. Donc bocomprendre, biso ozala bongo. Tombola SB wana ya manière ya soutenir SB. Tozotala film te, s'il vous plaît. Eza film ya kitoko. Nga kutu déjà nabandi kotala film elobi ka natali yango, naseki na. Donc un moment boyebi kaka SB na biso, bakombo na biso toujours bafilm ya kitoko. Bino moko boyebi, botalaka film. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Na comprendre, na sentir moi faillite mokie, on dirait bozwi bolembu. Bon, ok, namoni mikolo na koactive bino lokola bolingaka activation. Na koactive bino mikolo, chaque jour vidéo, il faut totala, kende kotala film. Toyebi ke film na biso ekendaka wow.